kasi ya malonga zali ndelika boko uta na nzambe kasi ya malonga shalom shalom topesi mbote partout tozwami nzambe na biso azwa lukumu nzambe asali biso sungolu mpona tokuta na somo kola lelo tokutani mokola lelo bobele na ngolu ya nzambe na biso na bomoi partout tozwami mbote tobondeli nzambe merci mpona ntango oyo osali biso ngolu totiki ntango na maboko no molimo mosantu ozwa kontrole ebandeli mpe suka na nkombo na kristo yesu masiya amen nzambe na biso abongi na nkembo abongi na mashanjoli molili elingi elakisa bato baza na molili bayebi nzambe te molili eza kaka na molili bato baza nde na yesu nde bango nde moto bakomi na mpwele ntango ya kala tozalaki na kati ya molili molili toyebi makambo oyo ya mabe oyo ezalaka na motu oyo aza na molili moto aza na molili nyonso tu molili kaka mabe asalaka mabe atambolaka na mabe me moto akomi na mpwele ayaka koyeba deja akomi na lumiere ayebaka deja boye eza mabe kofinga eza mabe kotiola eza mabe koyina eza mabe ayebaka deja mabe mwasi na kati ya eglize na ntango ya pokwa tokomi na ntango ya pokwa yesu alaka biso libala kala te akozonga koya kokamata biso esengeli totambola na kobanga nzambe totambola na kobanga nzambe tozala ekenge tozala te bato oyo bazotambola susu na mabe non ntango bazoloba ke ntango wana tozalaki na molili me ntango oyo toza lisusu na molili te ntango oyo tokomi na mpwele toza lisusu na ntango ya molili te ntango toza na ntango ya mpwele esengeli na biso totambola ndenge oyo baza na mpwele bazokotambola ntango toza na mpwele toyemoni moi okoyeba esika oyo okomona esika oyo libaku eloko boye ezali ya libulu eza eloko boye ezali te nako soki na kota esika wana nakodinda soki na kota esika wana nakonyata esala pasi donki okokima yango donki mpo ozomona mpwele donki okokima masumu mpo ete otika lisusu na ngambo wana te ntango ozalaki na molili nde obandaki koyeba te me sikoyo oza na molili susu te okomi na mpwele okomi koyeba ke a lisumu eza mabe donki eza olongwe deja kuna esengeli na biso totambola na kati ya mpwele na kati ya mpwele mpo ete tokoza lisusu bato ya molili te ntango wana tozalaka na molili me sikoyo te totanga verse moko mpona esunga biso totangi na ba Ephésiens 5:8 papa osungi biso mokanda ba Ephésiens 5:8 oboyembi yesu kristo lokola mokonzi mpe mobikisi botambola na moi liboso bozalaka na molili amen kasi sikoyo bosangani na nkolo yesu kristo mokonzi mpe mobikisi na bino bokomi kongenga lokola moi yango wana esengeli botambola na moi bosalaka kaka lokola bato oyo batambolaka na moi amen aleluya nzambe azwa lokumu esengeli na biso totambola na moi ndenge liloba nzambe ezoloba na biso ntango wana tozalaki na molili mwasi na kati na eglize na ntango ya pokwa ntango wana tozalaka na molili ntango wana oyebi esika yesu alokotila yo ozalaki ntango mosusu na kindumba nakoyina nakofinga nakotiola na mabe me sikoyo oza lisusu na ntango wana te okomi sikoyo na ntango ya moi na ntango ya moi elingi elakisa soki totali na galati 5
vende kuna na galati pe lisusu maloba nzambe ezali kuna oyo bato babote mimbote ya sika bambuma sikoyo ekomi komona na misala na yango soki totali na kuna na 18 tokomona bato oyo bazalaki na molili misala bazalaki na yango me soki tokomi na 22 esika bato oyo bakomi na mpuele misala sikoyo bakomi na yango kuna na kala bazalaki kosala na mabe bolingo ezalaki te me na sikoyo bakomi sikoyo na bolingo boboto bambuma ebele soki totangi yango nyonso tu wana tokomona bambuma nefi ya molimo oyo sikoyo moto akomi moto ya sika akomi na mpuele akomi sikoyo na moi akomi kotambola na moi malamu oyo akomi kosala bamama na kati na eglize tozala na ekenge ntango ekomi mabe tokomi na ntango ya suka ezali kozonga na yesu kala te yesu azokoya atiki biso bafiance soki totali na Matthieu wana tokotanga ta na bandako Matthieu 24 tokomona ba oyo bazalaki na bamwinda na bango ya kopela na ba oyo esilaki babandaki kozela mobali ya libala aya me mafuta na mwinda esilaki tozala ekenge tozala bato oyo bazali kotambola na mpuele bato bazali kotambola na mpuele bazalaka ndenge mosusu na bato bazali kotambola na molili biso nyonso tozali bandeko kati na Kristo ezala bana basi ezala bana mibali bamibali to basi biso nyonso toza bafiance ya Yesu Kristo tozozela kozonga na Yesu Masiya soki mafuta na biso na kati ya minda eza ya kotango nyonso pre eza ya kopela baminda na biso wana mobali ya libala soki aye akoya kokuta biso toza ya kobongama me soki mafuta eza ya kosila ndenge bamisusu 5 bazalaki pre 5 bazalaki pre te mafuta na bango esilaki bazozela mobali ya libala ndenge bandimi tovandi na eglize tozozela koya na yesu ntango tozozela koya na yesu ndenge yesu azoya nanu te bamisusu mona minda na bango na mafuta esili soki yesu masiya ye aye kokuta biso ndenge wana tokorate bokonzi ya likolo tokomi na ntango ya pokwa basi na kati na eglize na ntango ya pokwa sutu basi ntango tozoloba basi eza mutu nyonso tu me tozoloba basi tozala ekenge ebele bazwi bapengwi mpona kaka kozwa bazozela yesu masiya nanu aye te me bapengwi mpona makambo ya mokili oyo esengeli na biso tozala ekenge tomibatela ntango yesu masiya akoya mpona tokɔta na bokonzi ya likolo soki totali kaka na kati na moi na se makambo mpe ya mokili ezokoteya biso soki totali awa na kati na moi na se ebele eza na bamisusu oyo totikalaki bafiance ya nkolo yesu masiya totikalaki bafiance pardon ebele kati na biso awa na se ya mokili oyo totikalaki bafiance neti na bamboka songolo na afriki bawapi me eza na soko tali na bakamaradi kombie bozalaki eza na bamisusu batikalaka mpe bafiance me barata libala baya te mpona nini eza kozanga kotosa ndenge mwasi ya libala akoki kozalela o mutu oyo aza okipe deja aza fiance lolenge nini nakoki kozalela eza na mingi barata yango soki eza mingi batika bango mpe na mboka po aya na kapitale atosi te arate mpe libala yango sikoyo esengeli na biso tozala na ekenge makambo tozomona na kati na mokili oyo epesa biso mayele epesa biso mayele esengeli na biso totambola na kobanga nzambe mpo ntango mobali ya libala koya yalingaka molili te yalingaka bato oyo bazotambola na mpuele mpo yesu azali mwinda alingi bato nyonso tu azali moi alingi bato nyonso tu baoyo bandimeli ye batambola na lumière batambola na moi mpo ete ye azali moi me oyo andimi yesu masiya mokonzi mpe mobikisi aye na makambo ne ya molili ndenge tokutaki koloba na galati 5
18 kuna misala ya mabe ezali kuna ya molili donc mobale alibala Yesu alingaka misala ya molili wana wana ezali makambo ya molili ya sata ya Yesu te donc sengili na biso totambula na kobanga nzambe pona to rate bokonzi ya likolo te pona to rate te tango mobale alibala akoya makambo nini oyo tomoni awa ezosala manakati na eglize ba senki wana bakuta makika kape wana esika moko tango mobale alibala yaki me mafuta na bango te lima esilaki barataki bokonzi ya likolo ndenge mbokola ndenge toza na kati na eglize biso nyonso tu toza na kati na eglize me tango mobale alibala akoya kozwa ba oyo ba minda na bango akokuta ba oyo ba minda na bango ezokopela eza basi mingi ba pengwi na batika lisusu na lumière te batika lisusu na moyi te bakomi na molili ata bazosambela ata bazosala mosala nzambe me baza lisusu na lumière te baza lisusu na mwinda te mpona nini baza lisusu na mwinda te ba distraction ekoti na kati ya eglize bato balingi susu te matei oyo ke eko ezopesa lobiko oyo ntango nyonso tu ezomafuta ezofulisama na moi bato na mwinda bato balingi susu wana te balingi susu te matei oyo ntango nyonso tu moto azoyoka ngo azotiana misala azozala na kati na kati ya moi balingi lisusu wana te balingi kaka matei oyo basali ntango nyonso tu oyo bazokoleka matei ezosepelisa moto okopambulama okosala boye okobala okosala boye okozwa donc eza matei wana nyonso tu oyo basali ya ndenge na ndenge bazoleka bazouta epai na epai yango sikoyo basi oyo baza na mitema bible elobi pete mitema pete oyo sikoyo bango nde sikoyo basali wana bazozwa oyo batonda na posa ya nzoto sikoyo biso tomitala eske toza wapi mpo apotre paul azokebisa na batimote eske toza wapi toza na mitema na biso pete soki mitema eza pete wana sikoyo basali wana matei wana ekozwa esika me soki mitema na biso eza pete te ekozwa esika te tokolinga toyokaka matei oyo ezomema biso na mpuele matei oyo ezomema biso totangi verse moko na batimote mpona esunga biso nzambe azwa lokumu aleluya totangi na mokanda timote chapitre 3 verset 6 totangi na verset 6. Amen. Timothée 3:6 balobi boye. Oui, bato mosusu na kati na bango bakotala na bandako ya bato, bakotaka na bandako ya bato. Pona kolukisa basi ya mitema pete. Kolukisa basi ya mitema pete. Oyo batonda na masumu ebele kati na bango pe na baposa ya mabe ya ndenge na ndenge kati na bango. Amen. Amen. Batonda bato mosusu banani wana bato mosusu banani soki totali ndenge tolobi eza na basali mosusu oyo oyo baza vima ya Yesu te soki bakomi na lingomba batalaka mpe mwasi oyo oyo vima baza kotoyo wana vima miteme kemba basi okotoyo baza pete nano donc posa nzoto nano eza nano bango wana sikoyo basali ebele soki totali na mangombe ebele bazwaka bamoni vima posa ya nzoto ntango ezali ekozwa esika me balobi na biso na ntango wana tozalaki na molili na ntango wana tozalaki na molili sikoyo tokomi na mpwele na mpwele sengeli na biso tozala basi oyo bazotambola na mpwele po ete bamoi po ete bakosa biso te basi oyo bazotambola na moi mwaye bakosa bango eza te me oyo bazotambola na moi te bango wana nde bazokosa mwasi na kati na eglize na ntango ya pokwa zala ekenge mwasi na kati na eglize na ntango ya pokwa mibatela mwasi na eglize na ntango ya pokwa mobala libala kala te akozonga azozela ozala pre omibatela
potango koya aya kokuta mafuta na kati ya ya mwinda eza ya kopela tangu nyonso tu aya kokuta yo ozoko tambula na kobanga nzambe aya kokuta biso tozo tambula na kati na kobanga nzambe poti to rate bokonzi ya likolote mesoki mobala libala akuti biso tozo tambula na kati ya masumu wana toko rate bokonzi ya likolo nzamba za wana azawana liloba nzambe zawana pona kosunga biso yango liloba nzambe nde ezongisaka biso tangu nyonso tu na nzela tangu nyonso tu yango nde muteza lumière na biso yango nde muteza moyi pona biso nzambe azwa lokumu basi nyonso tu antuka tomi batela penda na kati ya eglizi basi Yesu Masia alaki to tangu pona tangu na biso Tolekina Jean 8. Alléluia. Totangi na mukanda ya Jean 8, Yohani 8, na verset nango 12. Amen. Yesu alubi ye azali moi ya bato nyonso oba kolanda ye. Awa Yesu alubi boyi. Nalubi na bino lisusu. Bino bato oba zali kolanda ngai boyo kamalamu. Ngai nazali lokola moi ya bato nyonso awona moi nanse moto oyo alandi ngai akotambola na molili lisusu te ata moke kasi akobanda kotambola kaka na moi lokola ngai nazali moi bongo akozwa bomoi na seko oya solo amen bongo akozwa bomoi na seko oyo ya solo Yesu azali moi pona biso Moto nyoso to andimeli Yesu akotambola lisusu na molili te. Akomi siko kotambola sikoyo na moyi. Wana kozwa bomoi na seko. Pweti moyi elakisi mutu ya longwe na molili na misala mabe. Akomi siko kotambola na moyi, akomi kosala misala ya malamu. Mutu atambolaka na moyi azali susu kota koyina te. Mutu atambolaka na moyi azali susu kota kotola te. Mutu atambolaka na moyi azali susu kota kokanisila muninga mabe te. Oyo kozokanisila muninga mabe mutu oyo kutu ide kutu te azali nango. Mutu atambolaka na moyi afingaka te. Mutu atambolaka na moyi ayinaka te. Mutu atambolaka na moyi azalaka na bolingo, azalaka na boyambi, azalaka mutu na kimia, azalaka mutu na esengo, azalaka susu mutu misala mabete. Pweti sa yambi Yesu Masia mokonzi pe mobikisi, atika lisusu na ngambu wana ya molili te, esi ya biki. Totambula na kobanga nzambe. Soki totambuli na kobanga nzambe, tokopambula ma biso nyoso tu. Basi nyoso tu tozale kenge, tomi batela. Tozo zela mubali ya libala. Toba fiancé nyoso tu mwasi to mubali. Totambula na kati na kobanga nzambe. Pona tozo abomoyi na seko, mubali ya libala alaki biso libala. Mwasi na kati na eglise na tangu ya pokwa. Ozo kontribi kote nini. Ozo kontribi kote ya bolingo. Ozo kontribi kote ya kimia. Ozo kontribi kote ya bosangisi. Ozo kontribi kote misale belo yo mwasi azo tambo na limiere asala kana kati na eglise. Soki basi ba bika, basi ba zo tambo na kati na limiere, baza na kati na eglise. En tout cas, l'église est la malamu, l'église est la kimia, l'église est la malamu, et sengwe est la ka, kobanga nzambe est la ka. Mais ceux qui bati basi bazo tambo na kati ya mulili, ona nu babiki te, oyo bazana nu na ngambu wana, bazana kati na l'église, en tout cas l'église est la ka bien te. To basi emite mapete, oyo ke musali mususu akoko ya, to mutu mususu akoko ya ne kaka farser moko azu ya kosi, me mutu asambe la kati. Mutu akenda kabo ndenge ni na watambula nenga bien te. Pona nini farser aye, ayoko kutu na kati l'église, me ayoko kutu zana nu, mutema kote ya pete, zana nu na misposa nanu ya nzoto nanu, ezo sala nanu, ozana nu ya kobika te, ozana nanu longwe kote ya mulili te, ozana nu kote ya mulili, wana sikuwe za lakamona, eglizi, sango mabe, eglizi mabe, eglizi soki ndeni pona nini, basi,
oyo bazakuna ba ya posta nzoto emite mapete bazakuna donc esengi na biso toza na lumière toza ya kokola toza la emite mapete te toza la mayele basi nzamba lingi biso mingi nzamba za na posta na biso toza la musala nzambe na kimia nyoso na bolingo nyoso na esengo nyoso na kobanga nzambe na puele nyoso tu na na mo, na molilite me na lumière na moyi nyoso tu nzamba mona biso en tout cas nzamba pambula moko la moko basi nyoso basi amalongato mubali to mwasi toza ba fiancé Yesu biso nyoso tu nzamba pambula bino apambula moko la moko tozala ya kobatela mapenza makasi soki totali vema kati na moyi na se eza na batu mingi barataka ka mapamboli na tangu muke peut-être azela ki 10 ans azeli 5 ans azeli une année et komi nango pre kaka peut-être pona abala libala ale donki fasir moko ye akosi ye a raté pe na o nzamba bongisi le nzamba bongisi li biso nini akaneli biso nini akaneli biso bomo ya seko esengeli na biso totambola na kobanga nzambe po tozwa bomo ya seko toza lokola 5 pona tangu na biso botanga na ndaku na na Matthieu 25 5 wana oyo vema bazalaki ko tangu noso minda na bango zalaki pre mafuta na bango zalaki pre en tout cas tangu mobala libala yaki lisesi wane kosunga biso tangu mobala libala yaki ayaki kokuta bango mwinde pela ba oba kendeki koluka mafuta kote msusu basomba batse na minda tangu mobala yaki akangaki porte tali susu bako tali susu base pela na mobala libala ezalaki te porte ezalaki kangama kozela te ke ozo sala mabe ozo senga bolimbisi lelo sali mabe osengi bolimbisi nzamba zane nzamba mawa akolimbisa me lobi nango tango mobala ko libala koya eske mituna yo moko na tango wana ozo sala mabe soki mobala libala ye eske okozana ta po porte kokangama deja tango oluko kimambango kuna tikane kimambango na kefuka mana bondela na senga bolimbisi wana eglise deja eza eleve wana deja ba fiancé ya Yesu Masiya deja ba mati deja yo kozana tante orate kaka to kozana tante ya kokikinde kosenga bolimbisi pona nini porte se kangami wana toko rate bokonzi ya likolo tango nyonso tomi batelaka tokimaka kosala mabe mpo mabe nde moto ekotisaka biso na molili malamu nde moto ememaka biso na moyi yango esengeli na biso tango nyonso toluka kosala malamu tango nyonso tozala kaka na nzela ya malamu po ete tozala tango nyonso tozala na moyi mpo tango mobala libala koya akuta biso na moyi mpona torate te balobi akoya lokola moyibi neti ba oyo bazalaki na bango esika moko bango dizi bazozela mobala libala me baoyo bazalaki pre bango wana ba oyo minda na bango esilaki te na mafuta bango wana tango mobala libala ya kangi porte bango basepelaki na mobala libala me baoyo bakendeki koluka bake koluka mafuta mpona batya na minda bapelisa tango lisusu ezalaki lisusu te okoluka tango osenga bolimbisi eske tango ezali mpenza okosenga bolimbisi mpo ekozala kaka mbala moko seconde mbala moko kaka bafiancé Yesu tango nyonso tu mwinda ifo koswaniaka ngo toyebi mwinda ifo koswaniaka ngo minda ezali banani minda tango nyonso te ezali biso mitema ya biso Saint-Esprit la ami na biso Saint-Esprit tango nyonso tu ifo ezalaka ya kotondisama wana mafuta na biso tango nyonso eza ya kotondisama ya kofulisama tango mobala libala koya aya kokuta minda ezopela aya kokuta biso mitema na biso Saint-Esprit mitema na biso eza ya kobongama tango nyonso tu toza ya kobongama siko soki mitema na biso Saint-Esprit kitaka pe soki ozotambola na kobanga nzambe te ndenge tolobi eza lokola bamwinda donke kitaka pe mona okokolala tango olali
ozo suturaka boye olali boye mwinda nzoka mafuta esi esili nango oko sutuko kende koluka mafuta aona fuka mana senga bolimbi sinare kipenza mbazanza mbama walimbi saka eske tango eko zala yango tomi batela poto rate bo konze likolote lokola 5 wana ba mi batela ki mwasi na kati eglise na tango ya pokwa zala ekenge zala eveye na priere na mabondeli na kobanga nzambe na kosalela nzambe na kosangisa na kotanga liloba nzambe zala pre na nyonso tu poti mobala libala kalate ya koya tokomi na tango ya pokwa eza susu tango ya koza distraite poti tozozela nde ya motuya koya na Yesu Masiya mwasi na katekisi na tango ya pokwa ozozela nini ozozela libala ozozela nini ozozela kobota ozozela nini ozozela kobika ke tango susu maladi ozozela kobika ozozela nini ozozela kopambula mambongo ozozela nini bozuya mukili nyoso tosomba ndako somba lupango ozozela nini mikengela ya liboso mafuta nano na kati na minde sila te ezala tango nyoso tu ya kopela minda sainte espesa ya kofulisama sainte espesi la te kite ikite te potango mubala libala akoya aya kokuta biso tozali pre poto rate bo konza likolo te po nyoso tu ekotikala nyoso tu ekotikala esengeli na biso tozala pre poto benefise ya motuya oyo mubala libala alaki biso eza bokonzi ya likolo eleki na nyoso tu nzambe na biso azwa lokumu okoki kozanga soki nini mosusu me kozanga Yesu Masiya te kozanga Yesu Masiya te Saint Esprit esila te poti mobala libala tanga koya akuta yo yako yako bongama nzambe azwa lokumu apambula moko na moko na biso partout tozwa mitango na biso penza esili esili tango na biso esili ba mama tango bazotambola malamu ba ngolu ezalaki ebele na kati na eglise priere ya mama tango azosambela nzambe ayokaka wana ya bomoko wana nzambe ayokaka asalaka amimonisaka en tout cas eglise eza na posa ya kobenefise mapamboli ya bamama esengi na biso tozala ya kobongama tango nyonso tu apart bokonzi likolo na kati na moi na se awa mpe eglise eza na posa ya benefice ba priere eza basali na nzambe bakambi baza na posa ba priere ya bamama baza na posa bamama tango bazosala mosala nzambe nyonso tu wana eglise ezokende mosika eglise ezopambulama mpona nini bamama oyo babika baza wana oyo bazotambola na lumière bazali wana oyo bazolongwa na kote ya masumu bazotambola susu na masumu te me bazotambola na kobanga nzambe nzambe amimonisaka apambolaka nzambe azwa lokumu mpenza apambola merci mpona temi oyo topambuli moko na moko partout tozwami wana tokutani susu mbala nsima na ngolu ya nzambe na biso na bomoi nzambe merci po ete na ntango oyo ozalaki na biso elongo obandi na biso elongo merci saint esprit pambola moko na moko na nkombo na kristu yesu masiya amen nzambe azwa lokumu apambola moko na moko na biso nzambe apambola baoyo bazokabola liloba nzambe eza evangelisation mobimba tozosala tosala yango misala ya basi babika yango misala ya basi oyo batambolaka na lumière ya bika azotambola na lumière alingi mpe ateya mpe liloba wana evangelisation biso nyonso tu toza na kati na elanga ngai atei ndeko mosusu okokozwa kaboli ndeko mosusu atei ngai nakozwa mpe na kaboli nyonso tuna biso nyonso tozosala kaka evangelisation na kati ya kristu yesu masiya nzambe akozanga kofuta yo te mutu oyo abika aza na motema malamu asalaka mpe bolamu ozosala ngo na konti ya nzambe nzambe akoki kobosana yo te ta moke moko abiki na nzela na yo nzambe akozanga kopambola yo te nkembo lokumu ezonga pa ya nzambe merci wana bye bye partout bye bye chao amen mwasi ya malongo.